Sundiata TV, la meilleure brèche pour une vision perçante. SDT TV, le faucon qui chasse les images impossibles. La connaissance n'est pas dans la barbe du rabbin. Sundiata TV révolutionne les traitements de l'actualité. Votre doigt fera le prochain clic qui dénoue véritablement les images dont vous recherchez. Tout simplement épatant. Abonnez-vous sans hésiter et partagez le lien à vos proches. SDT TV, à regarder, à consommer et à partager. La connaissance n'est pas dans la barbe du rabbin. Sundiata TV révolutionne les traitements de l'actualité. Votre doigt fera le prochain clic qui dénoue véritablement les images dont vous recherchez. Tout simplement épatant. Na émission na bino bongisa nda kwa libala bongisa nda kwa libala émission na bino etalami pe yokani na chaîne na bino Sundiata TV na loba tant on yoso bo s'abonner massivement na Sundiata TV bokoza jamais desi kati motema eli bino lisolo na esa bino émission oyo bongisa nda kwa libala ezé émission moko ezoya na basije na sije na sije na lobaki bien soza likambu nezo tungisa yo benga oza likambu no o ezo nyokola mutema na yo benga tokoma toko sala yango pe toko sepelisa yo rozwa pe solution de baninga ba ozo ba solution bazo benga benga kati motema en tout cas boye yo pe benga yo mutuna no bengite benga to sana posa na yo lelo kati motema eli bino lisolo oyo eza ko yinda mabe eza ko yinda pe ezo pesa ngai kanda makasi pona makamba ba réseaux sociaux réseaux sociaux e yé na mukili opona ko bebisa makambo ebele pe pona ko bongisa makambo ebele lelo mabale ebele zo sama na réseaux sociaux mabale ebele zo sama tomoni pe bato babalana pe bakomanda ku moko babili bale ki pa place te po nga na yo na mona ba bakenda na bar bakepe bakekuta na douche a bar babalana pe bakomanda ku moko libale zo ki pe place te lelo na ba réseaux sociaux tozo mona na ba Facebook mona pe bolingana mobali lelo komi pe bakompenda ku moko parfois mobali aza na poto parfois mobali azali aza pe na Congo awa mais babalani pe ba ezaka ka ezali ka mwanzambe mais mabala ngo pe eza na misusu pe ezo kende na kokufa misusu pe ezo swa makambo ndenge na ndenge nyoso kaka réseaux sociaux bandeko na ngai surtout mingi basi bandeko na ngai ya basi lisolo na obetela bino oyo en tout cas si je na ngai na yenango eza lisolo mobiba onde kwa betela kinga yango nazo mema oka na sije oyo ya lelo ya sije na biso ya lelo na mission na biso yango wana sije na biso oyo to yeli yango lelo ezali réseaux sociaux mabala ya réseaux sociaux tokolo ba mabala ya réseaux sociaux lelo na réseaux sociaux mabale belezo sa meza mabete ndeka tozolo ba eza mabete kolinga mwasi na Facebook eza nango mabete me lele komi mwasi balingyo na réseaux sociaux obomba nan makamu na ebele olinga koyebisa mobali no vérité te po lelo basi ya lelo bakoma okangaka ba photo mwa kangi photo mwa kitoko na place a bien po lelo batie na Facebook yo mona na Facebook photo ya mabe ezalaka eza soutien omwa shooting akokanga ba photo moko boye ya po e ya tire bato mobali pa moni ya bien mwasi kitoko tikana linga ye na bala ye azio pe mwasi alingi yo abali yo atio na ndako ou bien soit alingi yo yaza na poto yo zali awa a proposo te na yo bala yo mais l'air mwasi mobali wana ko ya awa o ya monaki yango ta ye kokuta bana basi surtout bana basi bo bongisa bizale na bino réseaux sociaux ezali eloko moko basali yango parfois omona Facebook wana ezali msusu mutu moko bobo monana na ekala bande komo bobo kuta ane susu te ale boye oye na réseaux sociaux pour mono koti pe le msusu boko kuta na ye bozali ezali nango pe mabete ya bolingo pe boko sa pe bolingo moko akala boye kuta ane bozongani ozomona mais lele comme le msusu na basi ya mabala bakomo kolinga pe mibali na réseaux sociaux.
moi c'est libala au moins moi ça me bala tché profit naï là bas autour n'est pas là t'es n'est pas là t'es moi c'est libala azaka l'entend la union sort et comme akaka nako tchache na Facebook papa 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 na téléphone azoka soussoué na kunete azoka soussoué ya banana été azoka penda tana yé moko té nanu ya komizala ezala kate wala ka lokuta na munoko binope mibali yango tozozonga na pesima tozotala na topekisité bolingo balobi bolingo babite ki kolinga mosi na Facebook teza mabete okokuta pe na chance na yo osupe o ya yo okuta pe na chance na yo ozu o ya tangami ya yo moko chepe na ndaku to wuti poto kuno yo balie eza na bango to moni pe ba misusu nga na mona nga penza na zali na mona mobali moko alinga mwasi awa na Facebook ayape abala mwasi mwasa kenda bazali ebele na yo ka pe maso na mona pe bele me tozo lo bande likamba comportement ko bomba te Et ça, quand mobali mo parfois boke na bar, na terrasse, bo komi boy. Allez, à propos de ça, petit bezo, komi bo mobali mo pe na petit bezo, kuna monyo a craqué na oyo. Et ça, nan gope. A craqué yo penza, pe bo alinga ki yo na bar, na douche ya bar, ma tchio pe na ndako. Ce qu'il faut, on le bane vérité, tozo bane vérité, bino bana basi, surtout bana basi. Boza wana, photo bo kanga eswe sika ma bete. Et comment kaka son mo kanga photo, il faut luke sika moko ya bien. So mon ndako mo bien, yo kanga photo, ta, yo kanga photo pa. La kisa image na yo o yo zana ngo o batu bazana posa na ngo mobali soka lingi mwa soyi mobali soka lingi yo ato ebise moninga na vana anda kwa ngara fami na ngeza boye eza boye mobali o ya yo nzamba tindela yo akolingo kaka akolinga yo boya ote mibali pe tozo baka basi bango mokote Mi bali pe bele pe bakomi kokosa basi. Okolinga mwasi lelo bo lobi okuna la msu tinda photo, pakata tinda photo. La msu olinge ka n'intérêt. N'intérêt moko ka la msu photo po kosa mwana bato. Ube so omoni moko kosa niko tindele mbongo mkwali boso. Zwana mbongo ase, stu mino mi bali apoto bolimbi sanga na nenga mabete, bolimbi sanga respect na bino, merci otu bino ba mi bali apoto. Tala makambu uto bima bakopi ya kupiblikasyo abatu. Po na likambu ya bafoto. Po ukwa. Mwasi yo lingi. Oiza sir na ye. Yo lingi pa mwasi oza sir na ye. Kobike mwasi na lingi. Balinga babi ya linga mwasi na oboya. Tango lingi mwasi boko yeba. So aza mabe se lo kote. To mwape mwasi musu aza mabe. Aza soki ndengeni. Me yo pe mwabalo. O laoblaki senze la ndengeni ekoza la. Ndengeni ekoza la. Ndengeni ekoza. Pe mwasi wana bongi. Mete. Bino zaka photo tinda photo photo wana se keza technique toye bakate photo wana za technique na bino photo wana boteka kayango photo wana bosala kanango o nini bino mombo yeba mama jeune fille yo pe ba osengo photo ozu photo kangi otindeli mobali ngo yebiete To yeba ni kaboy. Mwende to yeba na gana na Facebook. Eza batu mususu. Omwende tane te oza 5,000 ami. Bando o kontrole ba mino. Lem su na 5,000 ami li pe bakufa na bango. Poli wangwe kwa mina ka. Fulani bakufi. Fulani bakufi. Lem su yebi na ote 5,000 wana. Lem supe 1,000 bakufa epe na mkolo wana. Lem supe 1,000 bazana na bango. Sute bakufa kufa. Mesko yo yeba ndeni. Mutuka tinda foto. Tinda foto. O tindi. Ngana mwona in eglise moko. Mwana mwasi ba o delivre. Nga pe na ba invita nga n'eglise. Ba o delivre mwana mwasi. Ale papa. Ba yo ka mutazan katne. Nga ina bima na bima. Yo nani. Te. Mobali na ya final. To lingana. Bo lingana ya wapi ozaka. To lingana ya Facebook. Nzambe na mwana ya ngo. Je vous dis pe. Je confirme. Siko atabino moko. Na vie foko za mayele. Toboite terme na bino ba mbali ya poto bokoma nango ba liaka nyama na nini te ba faut ko mona nanu ba lo ba terme ngo nini il faut ko mona nanu ba liaka eloko na nini te faut ko mona nanu eloko onde nezali terme wana na bosa terme onde boloba ngo c'est ça mais za bongo te papa toko linyine tinga bona vandi bo moka ne na vandi bo c'est que na za mwasi okoko linga te na tinda te yo ko pibi yango te mais téléphone nangé bungi téléphone nangé baby
okepe nango momo pe mutu wana kaka o azu telephone wana o ayiba kyango akota ba photo wana publiyang omono sambu sinzoto nango balanga li soutien olinganga li soutien olinganga te tango mo ka publika sole mso kanza mobali mo pe na tindela ka publier to lingana réseaux sociaux o to lelo to zo lobela eza poto o lobela ngo na banda kuna bino to zo lobela yango bato bozola nanga boyoka e monde entier boyoka ngai réseaux sociaux eza sika o yote basala yango pona ko détruire ba vie abatu te po ebele bazo eza bazo za détruire kalikamba ba réseaux sociaux to lingana na Facebook to bala na Facebook o we ranson ayemba ezali pezo salama mabala Facebook ezango lisumu te soko moyi mute me beti linga o moyi mute mano sepeli linga me komemela ngo bandenge wana te lelo na basa mabala bakoti likambo ngo mwa sali bala koti likama yo mwa sali bala o lingi mobali mususu na na, na poto pomonie na poto mobali noza le lokote mobali olinga ki na pasi papa ya bana na yo ondimo linga mobali moko aza na poto po osundola bana na yo po na kawela mkola obengso na poto o détruire po babi mwasi ya libala mutabate la kalibala na ye abate ya kamobali na ye solo la na réseaux surtout mon appel responsable basi o responsable bazali ba femme sage batisa maison ba benga ka bazali au moins pas vanne na tie profit na ye a solo ni non je suis mariée ça nango polo ba bongo esani saka te ke mobile so ali a singio ke ki ami wana o batara 5000 esani nyo so wana te po ba koma so mi bali baza 4000 basi 1000 4000 wana nyo so ba koma yo basi mi bali na hotel ezaki amitié to créer ka na Facebook ba miwa no mona ki amitié mobimba ezati yo mwasi alibala olinga miboko makolinga mibali na, na réseaux sociaux non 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 c'est pas bien c'est mauvais mama ko sala yango te vana na libala na yo kota na Facebook no ba pekisi yo te papa ko pekisa mama Facebook te at kota na ye pour moi c'est za conscience na ye oko pekisa Facebook mais pas sali makamusoso moi c'est à conscience à moi si moi ça la qui ndumba te mutatinda ka été conscience ne fait travailler yango na ebisi bino bino surtout bana basi oyo bokoma ozwi shooting okangi po ba mono kitoko mobali sko amona ki kitoko nde mwa yebisanga azwi mo mbala batatinde la ko biloko atinde la ko biloko atinde la ko biloko atinde la ko biloko biloko e biloko na mbonga kayu ya pasi mwasi mwasi aya kishasa bwa kuti mwasi yango o azokana yete mwasi yango elongi o amoni la keze longi yango te po ani shooting ba shoote yo ba zwe longi ba komisa ondenge mususu papa ba photo bele bo mona pe na Facebook eza ba bilongi wana te fo mwa si peso atinde leon ilo bana epe e mo pe ko benga pe video eza ngoli sumute me ka benga ta na video ata muke po tala e otale ata muke mo to tala te ko oza nite oza boye to benga mo si na ko so na video normal eza mabete po e bele pe ba komo ke exagere to komo banga na video ngo po ani po to ngo lo ba benga na video le mso azo capter le mso komi le ngo la ka sibota non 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 mo bali wa respecta ka mo si na ye wa yebike mwasi mona obala ako benge na video te po basara oyebike soko bengi mwasi bozo sane buzo bana kata telephone oyebike mari de nuit mobimba personne na katakati na bino eza mabe eza mabe eza mabe to panga nzambe to panga pe nzambe yango réseaux sociaux bato belé ba obela pe maboma bato belé bazo sima pe bakisi na réseaux sociaux ba ezo bongisa ezo bebisa tobika te baby si ezo bongisa pe ba relation pe ya bien ezo salama na réseaux sociaux au moins relation moko boye bo sali pe o se retrouver pe musala pe ozu musala ozu pe boye makambe belé ozu pe voyage kaka na réseaux sociaux mais bo ke bande bo sela ona ndenge ya kobanga bo sela ona ndenge ya mayele ezate yo komisi yango comme le quoi business na yo ya kokosa bana basi na réseaux sociaux yo mola mwa sezate e comme business na yo ya kindumba ya kozwa mibali balinga ka opoti ndaka ba photo kundi ya nina yo non c'est mauvais eza péché babi mobali na bali ota ko mona ntoto note mais comment yo mobali moko bo yebie to zuka ka photo pan otindeli eza mabe eza mabe ou bien yo moi si moko boy mo ba bala te allez moi se commencer en bali mo bali non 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 bo balana c'est ça péché to banga pe nzambe
Omoni nzambe azapeka na mukili oyo tozo banga nzambe te. To banga. To banga makambu. Réseaux sociaux et yé pona bi. Réseaux sociaux et yé pona biso na bandaku na biso et yé pona ko sepesa biso pona ko solola pona ko sa ki amitié pona ko kutana bandeko na biso to mona bango kala neti ngana za ndeko na ngamo na mona e kala e ba rasko tout mais na tan na kotaka na fongo sa Facebook bona e ko mona nae to sola na esengo esengo te esengo ezongisa ki amitié moko boye ezongisa bolingo moko boye le bandeko na biso bazali na poto po bobenga na fo bobenga na boye me koma na Facebook bobenga ni pete bokoma ni pam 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 bokompe na WhatsApp le msupe bo solo li pe bien c'est ça mais boka vangote mo sali bala nini mo sali bala okoma kozoka profil o daddy pasteur profil pasteur na yo o tie ça c'est mon daddy hein. daddy mais mobali wa bala yo tie pe profil yo somola mo sali bala place a tie profil a mobali na lo ba moi si o ba benga une femme sage o to benga une femme sage au moins zu photo a mobali na ye profil a mobali na tie voilà ça c'est mon mari maman lokumu ya kozwa mobali wa yo tie na profil eza elengi bino we ba te li bala eza gu hein. Moi si moko ba mona oza mobali eza lengi hein. Yo asiko bomba mobali na yo so bomba mobali no eza bien c'est pas bien eza bien te o bomba mobali no muta oza na valeur te mais loba muta atuni yo na Facebook nani to sala nani ki camarade moko bo ki amitié moko boye oza la ami nanga ami otuni ami nini o na lingo lina linga yo moi si na mobali non papa je suis marié moi je suis marié eza ka momo ki to kwa Momo ko lengi je suis mariée mobali ayi moko place au vande ayoka bien mais soki lelo ataza na poto yo bomba obala par exemple ayi soko orotika ndako no bandwa ola po mibali walingi mwasine soka ezao ifalu kwa yona mwasita mobali bovana nesika moko bo solo la kabo la ka pesika moko eza mobali na yo atinela mbongo pamba ta yo moko mobala batukuna ka yo apasa kata ponela mso 5 atinela kombongwa ye fo luka pe mwa so ya kasko oko so alobike fo lala na ngati mukolo na okene o sandene basi pe ebele bazo uta kuna poto bozolinga ka na Facebook yepe anakisha sawa otiki mobali nona ba nona poto kuna oyia oyo ko sabo lingo awa ezama pe to banga nzambe mama papa to banga nzambe réseaux sociaux eye pona buzo ba wana te salelanga amitié to saki amitié est bien ki amitié zaka kolingana te soki omoni na tuti mutema no makasi kati mutema tuka franchement ngai fona bala yo mais fona ye bana nu famille na yo omona tangwa kaleza andeni avant baba la mwasi il faut batou na famille obatou ni famille ou soit Osa poto tinda ta mutu moko te ke landelanga kene oda mama osa baba avinini popa kende kuna landelanga na vie moi mo sa soke za kaboy bino bosela ngo sute pa zela na tinda la tinda nga photo meme bo wela ka photo pona nini na tuna ka photo ngo bosala kana ngo nini wele la bizalela moi si photo ezana ngo tina te ba wela bizalela moi so ba moi so ngo uta wapi na famille nini azala ka ndenge nini asala ka nini eloko nini après cela wana nde okoki ko bala ye mais photo eko détruit yo photo eko détruit moi si photo eko détruit pe yo bon moi songo senga photo so aza na femme de nuit et ça pena ba sirène to sota mona mukio to ebanité au monde réseaux sociaux diable a profité ka place nyo se loko moko eza batu ba tchangu miso kana réseaux sociaux bo mona diable a profité koti na kati pourquoi moi si wana o ba délivrer mutabimi na zaki na Facebook voit penza nga a trois so batu balobake o lokuta nga iyo yo monika ti motemo yo na vana na loka malili ya nga mobile na Facebook nzamba omona nga bolikolo na ye bayo na linga oti no lingote kana Facebook no lingote fona ibano identity and wana linga fona ibano identity na yo pena normal ngenyo zali so bote no linga oti
basi ope bolinga ba Facebook yano linginga neti botam su naza langa kati mutu moko muzangeli lem su naza sondeli na kanika foto a bien na ya na zu peri ki na tiena mutu na zu na ka neko po eko mina ngobongo foto yo kanti batwa kanga yo mona foto a mabeza su te kande na lobaki mutake luka place moko tokoma ndaku noso mona sika bien eh tanda kwa bien akangi tum eh te sika bien na kanga foto na nzela mona mwa porte moko bien na balabala ya tellement kanga foto pin asala bo foto pin noso na po na Facebook. Et ça m'a bêté papa, y a on a télémé la bino, mingi mingi na lobana bino, Facebook et ça m'a lamu, Facebook et ça m'a bêté, et ça m'a lamu pour na bino, mais bosse lango ne kenge na banda kuna bino, bosse lango ne kenge, joa téléphone no somba ki na mbongo na kota kate pona, o salaka, hein, pona te o salamaka moko ya ma bena Facebook to pona ko skoke batu, popo, es Facebook on peut comme batu bébé la comme ko skoke, là on peut kana Facebook, eh Facebook, eh réseaux sociaux, eh réseaux sociaux de makambo et comment bang ça ozomona makambo wana ezalakate en bref nangina lo balabino ke bo banga Facebook bo banga yango na ndenge nini bo tambola ngone kenge kota yango mama kota yango moyi mutu soka tindelo ami et pas au kota ki yango to saka 5000 ami na ebite yo soko kisa 5000 ami na 5000 ami wana foko kisa ngo kaka ko boya no mutu te onga na pona ke longi ba msupe ba koma opona o ka ngai longi e longi ma bebo etininga demand chon elo e longi ona omo ombi te tu ya ma be wana le msunde mutu malam ya malam wale msumutu mabe ko sala rate ke ote wa ma be o malam pona sabote yo mutu nyo saza mutu Amina yo ki amitié pour na ke longité ki amitié pour na ka taïté ki amitié pour na ka ekoloté ki amitié pour na ka mboka té Yangwana lina loba abonnez-vous massivement na chaîne Abino Sudiata TV bokoza jamais déçu bokoyoka suma kamba kitoko kati motema elibino émission o na ebsa abino tang nyonso tout émission bokosepela basije zali benga yo mutovani nda kuna no bengi te baninga ba benga ba pesa basije na bibango neti sije o na beti o muntu muta pesinga yango alinga mwasi na ye na poto alingi mwasi ya kotala mwasi yango o ya mona kande yete yo sko vani benga baninga ba benga yo tikali obenga mkoni benga yango na lobi bongo bato nyoso bozolanda bolanda yango botalaka yango bo o azana posa koma commentaire a commenter ozana posa polo ba ozana posa benga ba commentaire ezala commenter na lisolo na biso oyo et ko sala bien pesa ba remarque na yo pesa pe ba vi na yo o apaza na lisolo na ye benga kati motema okozwa pe ya yo solution bongisa nda kwa libala emission ya bien ozo pesa bino matea na bis setan nyoso bolanda kalanda kango soko moni ovandi na nda ko komi jour wana chaque jeudi na 20h ko zapete landa yango eza matea ofele o futele ngata diferente o tiele ngo po franté kati mote mazana pona bino oké na wata ne franté lo côté mais oyoki yango na banda kuna bino na pe simba mbote na ngai e pa ya mama Matilu Sala motema ya papa Roger ki yedi ba para ya diva la star na pe simino bambote sika bozali sans oublier mon boss Sudiata Maniata motema ya mama Gina Mudita na peso bambote bele mama Gina Mudita na peso bambote siko zali na lobby bo s'abonner massivement na chaîne Abino Sudiata TV bo s'abonner bokoza jamais déçu na Sudiata TV bokolanda makambu ya bien kati motema na bino bomoninga na koti masolo oyo kati motema koti masolo na bino oyo na émission na bino Bongisanda kwa libala émission oya bien oya ya éducatif oyo zo pesa batoli na banda kuna bino na lobby boya bo s'abonner boza jamais déçu na pesi bino bambote nyonso bino batu bozolanda ngai bo continuer kolanda émission na bino chaque jeudi na 20h bo bano zo émission na chaque semaine chaque jeudi na 20h je dis bien chaque jeudi na 20h koma yango yo muto koki ko bungisa makanisi wana yo muto koki ko bungisa jour wana chaque jeudi na 20h bo s'abonner bo kozwa
l'émission na bino bongisa ndako libala kati motema ayeli bino l'émission na bino émission na bino oyo eze émission moko na lobaki yango boko zo makambo ebele oyo muto bengi te benga benga mama commenter na commenter la rozo landango soko sisi ko landa yango commentaire nwezanga te benga soningo benga benga ozala problème loba ozala sujet na yo ezo tungisa bomo ina loba totanga pe kombote ne totanga bakombo baninga te so poli batanga kombo mabeza te benga kuma tokolobela yo yango na pesi bino bambote sika bozali na lobikaka bo s'abonner massivement boko za jamais d'ici ya bino kati motema yeyo oya so pesa bino matea oya zo loba bino matea o ezanga bêtise matea bien matea o est bien o penza ngai moninga kana susi nange ezali na lingi divorce te na lobi bien émission oyo ezapo na bato bazo divorcer poso totali divorce memi pasi na mboka oyo na mukili oyo bane bele bakomba faza bakuluna oyo bazo nyokola biso mingi mingi awa tolobi teke bango nyoso bakuna bazaba orphelin te mais parmi mingi ezaba o ba divorce na ba orphelin na ba o ba divorce c'est pas bon yango na lobi bolanda émission na bino na ngana bino tozala kazala katangu nyoso boyoka bande ko na ngai toza na lelo sije na biso o tozaki nango lelo ezali likambo ya réseaux sociaux po réseaux sociaux ezo boma réseaux sociaux ezo boma réseaux sociaux ezo panza réseaux sociaux ezo nyokola réseaux sociaux ezo kondisa ezo bebisa eza pe ezo bongisa pe ezali mais boza mayele to sela réseaux sociaux na ndenge basalela yango ko exagérer mayele na hote miniti ez na biso esili awa toza na makambo ebele ya koloba mais le quoi tozo sela temps to ko continue ngo susumba la sima nazo zela bino ba oyo boko commenter soki bolingi to bandela sous sujet oyo ya réseaux sociaux to ko bandela ngo pona bino po kati motema na bino azawa na pona bino je suis servante na bino o ya lingi ko pesa sujet na ye o ya commentaire na bino e ko sala lisusu to beta lisusu lisolo ya réseaux sociaux en tout cas bo s'abonner kaka massivement ndenge na lobaka bo s'abonner na Sujata TV boko za jamais desi Wabino, Katimotema, Yeyo, votre servante Katimotema, Oazo Pesabino Matea, Oazo Belabino Makam Kitoko, Oya Lingite, Mabala Ekufa, na émission Abino, Bongi Sanda Kwalibala. Ciao, ba merci beaucoup, ciao. Sundiata TV, la meilleure brèche pour une vision perçante. SDT TV, le faucon qui chasse les images impossibles. La connaissance n'est pas dans la barbe du rabbin. Sundiata TV révolutionne le traitement de l'actualité. Votre doigt fera le prochain clic qui dénoue véritablement les images dont vous recherchez. Tout simplement épatant. Abonnez-vous sans hésiter et partagez le lien à vos proches. SDT TV, à regarder, à consommer et à partager. La connaissance n'est pas dans la barbe du rabbin. Sundiata TV révolutionne le traitement de l'actualité. Votre doigt fera le prochain clic qui dénoue véritablement les images dont vous recherchez. Tout simplement épatant.